Mbote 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 na bandeko nyoso oyo balandaka nga na bemission na ngai. Lelo na memeli bino elubu ya bitekuteku oyo na kolamba lelo bitekuteku na nga na kolia ngo na poisson ya kokalinga nde bozomona bitekuteku na nga yango wana na ba epice nyoso oyo na kolambela bitekuteku na nga yango bozomona yango yo aneza epice nyoso na kolambela bitekuteku na nga. Wana tuzoleka totala ndenge nini na koleka kolamba bitekuteku na nga. Awa natie mai na nga ya moto na plaque toki makasi pe na kozwa bitekuteku na nga na kobwaka yango na kati ya mai ya moto wana panda 2 ou 3 minutes maximum. Raison nini nazotia bitekuteku na nga na mai boye ezali pona olongola ba salité oyo utaka na bitekuteku o tosombaka na ba shop africain yaka deja kotokisa et puis yaka na ba mayi moko ya chocolat wana ozalaka vraiment propreté nde raison na zo tiango boye pona longola salité wana et après na komemango na passoire après 2 ou 3 minutes wana awa sina bongisi passoire nanga nde tozomona na memi bitekuteku nanga na kosopango nyoso na passoire na nga pi na kofungola mai na robinet na fungoli mpona korense yango bien ba mai wana nyoso nauti kotokisa elongwa mai na nga eza ya malili mpenza. Et puis raison mosusu ezali mpona koblanchir yango ntango kolamba etikala na couleur nango ya vert bamisu batiaka bicarbonate wana na sisi korense na ye nabongisi ba épice na nga nyonso to ba ingrédient nango na kolambela moni na kati nyonso matungulu thomson na nga mpe yango nasali na saisonné déjà natieka mungwa natie mwa kibe mukie et puis na tie mwa ai loko eza ya kokalinga na lingi mpenza otia biloko ebele te na thomson na nga okalinga kozala na gu mpenza ya thomson nde tobanda olia na congo ya kokalinga na balabala. Wana na tisko nzungu na nga na moto na bandi kotia huile na nga mpo naleka na kokalinga ba épice na nga natie mafuta na ngai na vérifie namoniki mafuta ekoki mafuta mingi te mpona santé namoniki mafuta ezali malamu mpona ngai ekoki mpona recette oyo nazosala na kotika mafuta ezwa mwa moto ntango namoni mafuta na nga ezwi moto natie matungulu na nga obalusa matungulu na ngai panda quelques minutes mpo matungulu elemba mpe nakoya kotia épice mosusu kolandisama wana namoni matungulu na ngai elembi na obakisa sikoyo ndembi na biso yango wana mpo yango mpe elemba mukie avant najoute ba épice mosusu namoni sava ke ba épice oyo natiaki ndembi na litungulu elembi na obakisa sikoyo ba épice na biso mosusu etikalaki wana oyo nyonso nakataki courgette nakataki na kati wana ba poivron vert na biso eza na kati wana na aubergine naninga olamba ba légume neti biloko lokwaya ba bitekuteku na ba légume oyo ebele boye mpo togarde saveur nango to mpo togarde vitamine nango vraiment naninga te koperde vitamine ya ba légume yango moni na etilizaka mingi ba légume ebele bo wana nazobalusa ngo na obanda kaka kobalusa ngo nazobalusa ngo jusqu'à ce que
et lemba penda mwa mukie na ko dimne moto na nga mukie ezala na pe moko dou puis na continuer ko balusango jusqu'à ce que elemba mukie comme ça na ko fini ki yango na tiki yango pendant quelques minutes na zungi na ko tala ndeni ekomi na moni ça va ndenge na linga ke koma ndenge komi elembi mukie na uzas kombisi au kaukananga aussi na bongisa ki na sukola ki na tina kati na ko banda ko balusango na balusi wana nazo balusa ko se mélanger na balegi nyoso wana na baksa bouillon na biso nga sali la mungu ati na sali la mingi bouillon oyo ya vegetable na balegi na mouni sifo sava mai pi na motika yango eto kalisusu pendant quelques minutes avant natia bite kote kuna ngai parce que bite kote ko auto somba na ba shop africain ya ka deja ko tokisa ya ka deja ko lemba so na tiango mbala moko ko kuma poto poto voilà pourquoi ba legume na ngai fo bela liboso et puis na ko ya ko tia bite kote kuna ngai ko umela so na moto te na moni ça va quelques minutes après na moni ba légumes vraiment on a tiaki et toki et lembi bien de na lingaki c'est alors que nous habite écouter kunanga na otia na kati na mélange yango na ko bang na ko banda ko balusango na ko balusango pour se mélanger na ba légumes nyonso ezaki na se mélanger bien habite écouter kunanga on a tika ngosko na moto pendant quelques minutes les susu 10 minutes ou 15 minutes on a longolango on a na zo balusa pour se mélanger yango tona kangi na udiplacing zungu na mbali na chango na plaque mususu manake yango zoto kakuna na profite na tia mafuta na ngai ona kokalinga poisson na ngana moto ona na tia mafuta na ngana moto na dozi la mafuta na ngai kwa moto ona kalinga poisson na ngai ona nzali salinga na mite na liata apple nali ata pom kunzale le kai makasi abandi olia apple nanga abandi olia pom nanga moko kwa kuzi moto na bandi ko kali nga Thompson nanga ndo cha Thompson nanga na moto kuna kali ngango pendant que ndunda nanga ezotoka na moto ase na kuto na zokalinga poisson nanga
na vérifier ndunda nanga na tala so ndunda nanga izo bela malamu nde bozomona tala ndunda nanga nde beli et garder même couleur nango vraiment kitoko makasi ndenge penda na lingaki ezala ezana mwa soupu boye kuna olia ngona fufu na Thompson ya kalinga ona zo kalinga na moni ndunda nanga za ko évoluer malamu na kangi. On a qui nous vérifie Thompson nanga Thompson peso kalinga mamalamu avant na balusango ana balusi Thompson nanga bomonde zo kalinga ma vraiment kitoko panzanite za vraiment bien a Thompson nanga esili na tiango na sani ngana ningolia Thompson na okalinga na zuka matungulu pamba na otia iloko msuti na sopi kama matungulu likolonde na sopi wana isili awa biloko na biso ebeli umundunda na biso yangoyo Thompson na biso okalinga yangoyo vwema merci beaucoup bo sabone massivement bo sabone massivement zamba pambo labino ozanga te ko eme ko like ko share vraiment nzamba pambola bino totiki bino wana tokutani mbala sima bye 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 que Dieu vous bénisse otikali malam à la prochaine.